Merci mingi, merci mingi na manager na biso Bambi Modogo nde basali mosala na ye eh, toujours mosala eza bulu na ye tata na mama voilà. Ibrahim ipesa ntango mama Charlotte Epijo na London eh, mingi mingi ya koloba eza te mais ya moke ya koloba ezali manager asali mosala mais epesi contre temps na bana na oyo apesa ntango na temps ndenge ezalaki mokuse boyi toya tozala moke tobeta eloko moko ezanga ntina ekosala bien te. Pesa ntango eza orchestre ya monene ya partout dans le monde bayebi yango. Ibrahim ya Nzambe oza reconnu partout, totalaki kilo na yo na capacité na yo, tokokoya te complet tobeta lokola manzanza esimba te. Eza kwa ekipe oyo ezobeta complet na kati ya terrain, na kati ya pelouse, donc bakopola 100 mpo baza incomplet. Voilà, manager asali mosala na ye nga mpe natikaki ete na kompana te, kaka nde ezalaka kaka ndenge oyebi kaka soda na yo bobo japonais ntile mpoya te. Donc voilà, osali mosala na manager. Bon, mpo na ngai namoni yango eza tard te quoi, bajour eza nango ebele, manager akosalisa mosala na ye. Moto mpe tolongai tobeta enlever le rideau na ye, aza mpe na bacontre ebele bapartout alinga akenda abeta. Nayebi ke Bambi Modogo akomanager, tokolanda partout, tokobeta ekende yango bien. Donc bana Londres, Tony Twengi le Golgan, Mao Luta, bino tout nalingaka bino trop. Donc voilà quoi, Bobby de Londres. Donc message nanga bobo japonais yango wana napesi papa Ibrahim, excuse biso vraiment bana na yo. Voilà, yango wana bino. Donc ciao, bambote na biso.